na likolo pela moko awana se mokote ya kokani na yo na fuya na kembo yo zanzambe tombola maboko likolo maboko na yetu mama likolo ozamana mu Yesu obongina lokumu topusangani na pokwa le lokotsombola yo mosusu lokola yo azalite mokote lokola yo na likolo perase alleluya ozali nzambe na bomoi tombwamana yo mokonzi obongina likomi yawe na nazaloko na yo alleluya yo fandi na bisika iyo fandi na kitina yo ya bokonzi mapaka tuku mibale na mine bakoyemba mo santu alleluya alleluya biso pena se to sangane to yokani biso pena se elongo elongo na bajeru toko yemba mo santu alleluya ale oh tongu mami Tatoli, monene, tomo la maboko likolo, alleluya. Oh, tongu mami, eh, tongu mami. Yes, mi bosona yo, zambalole, totatoli, eh, monene na yo, zambé na bomo. Merci éternel notre Dieu. Jésus. Tu m'as appelé au Dieu. Tu m'as appelé au Dieu. Tu m'as dit va. Partout tu m'invoqueras, je te répondrai. Je serai avec toi. Seigneur, merci. Yahweh, merci. Pour ce moment favorable. Viens régner. Je sois un instrument. Utilise-moi puissamment. Afin que mes frères et mes sœurs ne puissent pas rentrer tels qu'ils ont venu. Qu'ils puissent rentrer dans la joie. Merci Père. Merci Yahweh. Je te bénis pour ton serviteur. Prophète Brian. Et sa femme et maman prophétesse. Sois leur Dieu. Sois leur Dieu. Protège-les. Garde-les. Épargne-les des dangers. Merci pour ces assises, oh Dieu. Merci pour la bisika bivandelo. Je sais. Nayebi. Toute personne présente à ces lieux ne rentrera pas seule. Il va sortir avec sa famille dans le nom puissant de Jésus-Christ. Amen. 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 Loba Yesu azaliawa. Loba Yesu azaliawa. Jésus est là. Loba Yesu azaliawa. Parlez-moi. Lobelangai. Je suis prête pour t'écouter dans le nom puissant de Jésus-Christ. Bete la Yesu maboko. Bofandi na kombo na Yesu.
Zalinga mama nana. Chéri nanga kombo na ye docteur Nosso. Nalinga kaimingi. Bete la tabango maboko makasi. Yango na benga mina kombo mama nana Nosso. Naza grandement marié, gravement marié. Nazali mama ya bana. Zamba changanga ya kombo. Na benga mama mama passa amen eh. Voilà. Soki kombo za wa kobanga te. Nzamba ko changer histoire na yo. Totali na conférence na biso. Oye loba mitika bana nanga bakende. Tika bana nanga bakende. Alléluia. Na français alobi laisser mon peuple dire pour aller me servir. Alléluia. Zamba lobi tika bana nanga bak soki moto bazolo baketika ye akende seke moto wana apekisami na kokende. Alléluia. Quelque part, il y a une interdiction formelle. Il y a qui traverse la frontière. Alléluia. Alléluia. Yango batoye bato ba pekisa bango ko katisa bato ba pekisa bango ko sote bato ba pekisa bango ko bima bato ba pekisa bango ko kende liboso yango tokutani. Alléluia. Amen. Na Bible ba bengi biso ba captif ba kangami. Alléluia. Amen. Na ko kende libanda ya matea musakolite po apesa kibiso tem to saka kana kata tem na biso wai lobi tika bana nanga bongo kabana nanga moto nyosa salemi na lolenge ya nzambe eske ba egyptien pe bazala ki bana na yete. Haleluya. Pourquoi nzambe akaboli abengi ba egyptien alobi alobi kuna bana nanga me alobi botika bana nanga seke baza bana na ye bongo ba egyptien bazala ki banani. Haleluya. Amen. Bana na ye bible lobi ke Dieu créa l'homme à son image. Haleluya. Amen. Zamba sali moto na lolenge na ye. Tu es une créature de Dieu. Alléluia. Amen. Dieu créa l'homme à son image. Yahweh keli moto na lo lenge na ye penza. Qui t'a créé? Nana keli. Il crie à créer aussi les Égyptiens. Nana keli pe. Mais pourquoi cette différence? Ponani ni kokesa na yaboye. Alléluia. Pourquoi cette différence? Dieu appelait les Israélites ses enfants. Alors les Égyptiens. Bongo batu ya Égypto. Banani. Alléluia. Hey. Hey. Yango na mokili. Tosana bato mi balé. Alléluia. Baoyo baza bisonyo sotoza bikela moya nzambe. Mais zana bikela moya nzambe, mais na kata bikela moya nzambe, e zana bato nzamba bengi bana nanga. Soko za mwana ebete la ta Jésus mabu. Po oza la mwana nanga, e sengeli nini, po yo benga ma mwana nanga. Mon peuple. Mwana nangai, mutu nangai. Pour comme moi nanga et sengeli nini question nanga libosu question ya mi balé ndenge nini salemaki po bana na Israël ba koma nzamba banda ko sengela bango tika bana nanga ba kende ta mon avis Dieu ne pouvait pas demander. Il pouvait seulement opérer les miracles. Alléluia. Et bon, qui t'en zambé à Senga, qui t'y kabana n'a pas kende,
asenga yesengela kina yesala kaka miracle moko mokesane moko salem. Parce que c'est lui le tout puissant. Est-ce que tu peux imaginer? Est-ce que Dieu pouvait demander à Moïse d'aller dire à Pharaon? Jamais Moïse kende koyebisa Pharaon. Mais c'est lui le créateur de la terre et le ciel. Yazali mokeli ya mabele pelola. Voilà. Pourquoi Dieu a demandé? Et Dieu ne pouvait pas faire le miracle. Il ne pouvait pas tuer Moïse, mais tuer Pharaon. Mais Dieu voulait que sa gloire puisse éclater en Égypte. Qu'il sache qu'en Israël, il y a un Dieu. Zambé, alinga kala kisake na Israël, ezana Zambé moko ya kokesana. Tobeti maboko makasi. Voilà. Dieu. Nzambe oyo. Nzambe. Tang mususu osambe la koyebi nzambe nini te. Osomi tu na situation ezo ya kaka makasi. Nini nzamba kokiko sale langa miracle te. Yango question nanga. Bona nini nzamba pesa kikaka ordre. Mbala maka babima. Gama kona telemi. Ale makati sande kabo ya kite. Soki kamonezo umela. Soki ozo bimate. Soko za imilie. Soko zo sambwa. Soki banyongo. Soko za na prison. Bazo sambi sayote. Yes. Pona nini. Voilà. Hallelujah. Amen. Bongo, bana Israel. Bakoma kin Egypte ndenge. Nini. Est-ce que tango bayaka nzamba sengela kabango? Nzelo bayaki babungi yango ndengeni. Hallelujah. Nalingina yabisayo. Pona nini baumelaki nakati ya pas. Pe nalingina yabisayo. Mama lobi makamba 5 générations. Menga na yokaki mkolo wa wana awa. Alobi bana Israël. Basala qui n'a quatre esclavagisme, 430. Alléluia. Bon, 430. 400, ils en ont combien de siècles? Ils en ont combien de générations? Hein? 400, ils en ont combien de générations? Combien de générations? La Bible déclare la malédiction vient de première, deuxième, troisième jusqu'à la quatrième génération. Alléluia. Amen. Fallait bafuta. Bongo bafuta qui? Nini. Alléluia. Amen. Potango ba continue la cinquième génération. Zambatinda Moïse. Voilà. Beta maboko makasi. C'est la révélation. Mokili balo bibi so pe 5e génération. Batokuna balo. Oh, ce n'est pas dans la Bible. Mais moi je te dis, il y a une 5e génération que Dieu avait visité les enfants d'Israël en Égypte. Voilà. Et c'est là qu'il y a 5e génération. Tango ba koti na 5e génération. Nzamba tindi Moïse. Alobi kende. Qu'on libérait Bango. Pour Nanine, va passer déjà souffrance. Il y a première génération, il y a deuxième génération, il y a troisième génération, il y a quatrième génération. Mais tant que comme il y a cinquième génération, cinquième génération est Goloué. Alléluia. Amen. Bête ma boko makasi. Moi, il y a cinq générations. On a maman à cinquième génération. Tu ne connais pas? Pourquoi? Parce que la cinquième génération, tu es sous la grâce. Cinquième génération, et ça n'a c'est la grâce, Yangolou.
Voilà. Alléluia. Dieu a envoyé Moïse. Il a envoyé Moïse. Moïse a yé. Bongo Moïse a envoyé à Kindenge. Nini. Aouti na famille. Nini. Yoka na ebisayo. Pourquoi passe na yo? Pourquoi souffrance na yo? Pourquoi difficulté? Pourquoi kende kelibo sote? Alléluia. Moutouna. Pona nini bakomaki. Joseph a passé par une prophétie. L'oba prophétie. Prophétie. L'oba prophétie. Prophétie. Alléluia. Amen. Et sakoli. Et sakoli. Et sakoli. Joseph a lobi. Ngai. Namoni. Namoni. Ngai. Bino bangumba melingai. Alléluia. Amen. Nazaraki na kati na bino. Prophétie suit na motema. Prophétie ke suit na motema. Prophétie suit na motema. Et pesi kanda. Et pesi ene. Ba blasphémer l'Esprit de Dieu. Écoutez-moi, je te parle. Toi qui es en train de blasphémer l'Esprit de Dieu, ton péché durera longtemps. Palobibi sakoli biango. Ba prophète alokuta. Wana bazo kosa. Wana bazo kosa. Yo kosa. Yo loba kosa. Molimo na nzambe nde lobi. E lobela kina Josefu. Bango ba boi. Bango ba yoki kanda. Bango ba fingi. Mbe. E sakole pola kate. Voilà. Beta maboko makasi. Soki nano zingolo akomona te. Banda koyeb sanzame. Nalingina koma prophète. Nalingina koma prophète. Nalingina banda ko sakola. Nzambe sakole langa. Nayebisi yo. Yo nano zingolo ko sakola te. Ngana pambola kanzamba. Alleluia. Okoti nano na connexion na nzambe te. Soki ba pesi yo prophesi ko finga te. Nalongwe eglise wana. Nalongo église. Nalongo église. Pona nini basakole linga. Basakole linga. Basakole linga balobi nanga. Balobi nanga boy. Balobi nanga boy na kei. Me okei na nini. Bana na Israël. Tango bateki Joseph. Balongoli Joseph elamba na ye. Babomi nyama, bapakoli makila, bakei, na lombangu, na moni bakomeni nga stop ya wanatika. Aleluya. Amen. Pardon? Ok. Bakei, bakei, bakosi papa na bango. Soka papa na bango azalaki moto asalaki alliance. Alléluia. Amen. Jacob azalaki na alliance na Nzambe. Jacob azalaki kosolola na Nzambe. Alléluia. Amen. Bakosie. Jacob afukami abandi kolela mwana nanga. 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 Ata mwana moko te bakangi mitema. Alobi na ete ke papa tika tokosi limbisa eloko te. Me lokola ezalaki profesi, il fallait baya bangumba mela Joseph. Voilà. Zalekoti souffrance yé baya vers Joseph prophète. Mais prophète itango akei baye ba kite tikanga na ebisayo ba bomi nyama ba sopi makila ya nyama na elamba ya Joseph ba sala ki deja sacrifice moye sika bateka ki Joseph akufa ezati po makile sala ki nini esopanaki. Joseph akei akomi kuna
bakosele lisusu makambo papa na ye kaka zolela papa na ye kaka zolela menzamba pesi ata revelation te zamba lobi lela pe bango bakolela koleka yo na ba generation na generation yo lela kanini haleluya holela ka nini naloba kiawa lisomo moko ezangi mapasi moko ezangi koze ezate oui inosaka ka Jésus mais souffrance yo somona zanga kati na yo banda komital na uti na famille nini ese za famille balelisa ka papa na bangote. Alléluia. Est-ce que sa famille oyo babeta ka papa na bangote? Bakosa kate. Souffrance no eza pona nini. Alléluia. Ta souffrance. Pourquoi tu es en train de souffrir? Pourquoi somme na passe? Pourquoi Pharaon andimi konyokola yo? Mais yo za mwana ya moto ya traité alliance na Nzambe. Alléluia. Zamba traité alliance na Jacob. Libota na e bazala ki sous l'alliance. Alléluia. Mais un jour, loba, un jour, Dieu a vu la souffrance de Moïse, d'Israël. Alléluia. Amen. Zamba moni, babandi koboma. Ba komi siko mwana mobala botami ba bomie. Mais mama wana zalaki mwasi ya mayele komo na Jean-Gebet. Alléluia. Ba mama Jean-Gebet, alléluia. Ba mama Jean-Gebet, alléluia. Mama ya zui mayele. Halobi mwana nangana kotika babo maete. Mama tongi bitunga. Kotonga kitunga sengi mayele. Alléluia. Na yebite, Bible lobeli biso papa ya Moïse te. La Bible n'a pas parlé de papa de Moïse. La Bible nous parle de maman de Moïse. Quand la Bible déclare, une femme sage bâtit sa maison. Moi si amayele. Atonga kanda kona ye. Nenge bazo tonga kitunga. Nakata sagesse, nakata kimia, ata zozanga. Moi c'est à Mayel et moi c'est à secret. Alléluia. Azala qui na secret, a beteli moninga li solote. Nakanisi, soki a yebi saki papa na ye. Kengai, mobali na ye. Kengai. Ngai ndenge na zao. Nazo tonga kitunga. Ponatia Moïse. Nabaka ina mai mobala ninga koboya. Ngaka lo batika ya zala awa. Soki bakobo maye, babo maye. Me mwati asale li sagesse. Azui Moïse abwa kina mai. Dema inda kwa Pharaon. Kesyo na nga mibale. Pukwa nzamba sala kike Moïse alikana nda kwa Pharaon. Pukwa nzamba sala kike Moïse alikana nda kwa Pharaon. Moïse a kei nanda ka Pharaon po aye ko la kutime ya Pharaon po aye ba makasi ya Pharaon eza wapi ali ana Pharaon a etidie Pharaon aye ba ndenge nini Pharaon bo makabato ndenge nini Pharaon bikaka ndenge nini po tango Moïse a kotelema. Zambe a lobi na Pharaon. Na Moïse. Kende nanda kwa Pharaon. Alléluia. Moto nyo soba kokai kotinda yen nanda kwa Pharaon te. Oko le kande gen nini. Oko kota nanda kwa président de la République nenge nini. Mais Moïse ale nanda kwa Pharaon. Afani nanda kwa Pharaon. Moïse alinga kia bunda physiquement. Alléluia. Le combat que nous avons, c'est spirituel.
Ce n'est pas les combats. Moïse voulait se venger physiquement. Il a vu la souffrance de ses frères. Il a dit, toi, tu as tué mon frère. Abobi Mutwana. Alléluia. Amen. Alléluia. Mais tant que Moïse a bondi physiquement, Bible l'obi Moïse a kimi na se yanzete. Alléluia. Moïse a kimi na se yanzete. Nambangu na moni bazo presengai. C'est difficile. Bape sa kinga 40 minutes na ekokite mena moni. Batiki naza obligé a kokata. Nzamba kusunga to continue mou konsusu. Moïse akei na se ya zete. Moïse akei na se ya zete. Akei kosa la repentance. Parce qu'il n'est pas habitué de tuer. Alléluia. Pour réussir, mon frère, je te dis, entre en repentance. Alléluia. Pour sortir, tu dois entrer en repentance. Kota na kati akolela masumu. Moïse a kei na se anzete. Alléluia. C'est là où Moïse a koutani na nzambe. Alléluia. Moïse a koutana ki na nzambe tanga za akobunda na nzoto te. Toke renyo famille te. Toke koloba makambo te. Ya kato vanda to solo la makambo ango e zandenge nini te. Moïse ake na se anzete, ake kolela, poba komi kolukaye, ake kolela, zambe, tala pasi ambu peple nanga, tala ndenge bazo soufri, menga nandaka farao na zolia, na kei, zambe limbisa, yoke nanga mawa, bibe lobi nzamba bimeli Moïse. Likambo no bando bandi kolela se nzamba bimeli yo. Zamba bimeli yo. Esengele okuta na nzambe. Nakata prière. Nakata repentance. Nakata jeûne. Nakata kolela. Na prière ya yomoko. Alléluia. Tika koloba loba. Moto songo la lenga mwana. Moto boya salinga boye. Moto kokote la yo. Aza, tamo mosusu mutu wano mboniye. Azolinga yote. Alingika kazo information, pa kene koyebi sabango. Nasena nzete zale sikanzamba fandaka. Aleluya. Ake nasena nzete kolela, ndenge yo ye, fungola motema na yo. Fungola motema na yo. Na ningine explique yo. Pona nini nzamba bengi. Bana Israel mon peuple. Alléluia. A bengi mon peuple. Bana nanga. Parce que baza bana na ye. Parce que papa na bango. Koko na bango. Azalaki na alliance na nzambe. Asala ki na alliance na nzambe. A treta ki alliance na nzambe. Yo soko za libanda alliance. On dimela Yesu Kristo lokola mokonsipe mobiki site. Oza mwana na nzambe te. Oza moto na nzambe. Voilà. Oza li moto. Po nzamba sali yo. Me po koma mwana na nzambe. Ifo dimela Yesu Kristo lokola mokonsi. Pe mobiki si. Alléluia. Boyo kite. Po okoma mwana na nzambe. Openga ma mwana na nzambe. Balobi Dieu a tant aimé le monde. Il a envoyé son fils unique. Afin que quiconque qui croit en lui ne périsse point. Mais qu'il ait la vie éternelle. Amen. Oya kondimela azwa lobiko. Voilà. Bana malgré na kati na passe na bango,
bangumba mela ki banzamba ba egyptien te po ba egyptien bazala ki bana na nzambe te po bazala ki na tata na bango satana haleluya bazala ki na tata na bango le diable nyoka zaba egypte azala ki nyoka sabolo haleluya me bango papa na bango azala ki nyoka yango mwana ki Nzambe afungola ki Moïse misu. Po yokoma mwana mwana moto akomi mwana nzambe. Esengelo fungola misu. Esengelo fungola matoi. Nzamba lobi na Moïse. Longola sapato. Esiko zali eza esatu. Haleluya. Amen. Après yebisi biso na kata Ephésiens tolata sapato. Yango wana. Alobi tolata sapato. Alobi na Moïse longola po sapato yo Moïse alataki ezalaki anda kwa Pharaon sikonde konangai oza prea kondimela Yesu Kristo lokola mokonzi pe mobikis oza pre oza prea koyamba Yesu po te obenga mamwana na nga po soko benga mi mwana na ngate oko bima te moto ako bima hoya ko benga mamwana na nzambe hoya ko benga mwana na nzambe hoya ko nduba balobi voici les choses anciennes sont passées bakambo ya kala eleki moto soko moninga na zote evangile abi hoyo kaka ye penza ya solo mais oui tango dimeli Yesu voici les sons anciennes sont passés. Au comme une nouvelle créature. Ndo benga mi mwana na nzambe. Moto aza pre. Pona kondimela Yesu. Wazo se prepare po abima. Po abima. Fo benga ma mwana na nzambe. Amen. Il faut sapato akala elongwa. Ola ta sapato asika comme zè l'évangile. Il faut sapato ya kala elongwa. Ola ta sapato yasika. Hai. Zamba longoli si Moïse sapato po alobelaye. Alléluia. Amen. Po akutanisaye. Na yango zamba lobi na Moïse. Kende nazo sala nzambe liboso ya Pharaon. Na mokola lelo na zo sakola. Na telemi lokola mo sakoli. Na sakoli po na yo. Ko banda lelo. Zamba komi son zambe. Nibo zamba nguna na yo. Zamba komi son zambe. Nibo zamba toba zo bundisa yo. Zamba komi son zambe. Nibo zamba difficulté. Zamba komi son zambe. Nibo zamba problème. Zamba komi son zambe. Nibo zamba souffrance. Difficulté zalango lelo. Zamba salon zambe. Zaba salon zambe, zaba salon zambe. Alléluia. Telema, telema na makolona. Bandimela ki Yesu lokola mokonzi pe mobikisi babikaki. Amen. Bandimela ki Yesu lokola mokonzi pe mobikisi babikaki. Soko ndimela Yesu te. Soki pon ndimela Yesu. Banani bandimela nanu te. Alléluia. Ozawa, oyoza invité. Oyambana nu Yesu Kristo lokola mokonzi pe mobiki site. Ozwana nu bateme amaite. Soko yambana nu te. Pusana liboso. Tango ko pusana. Na benga basai na nzambe bako pusana. Toko yambisa o Yesu. Soki pe yo yambaka Yesu. Olata ka sapato ya Moise anda kwa Farao. Olata sapato kutime ya libota papa na yo. Olata sapato ya origini na yo. Ozwaki ndoka libota na yo. O erita pouvoir yanda kwa tata na yo. Baleki sana sema kolo. Oleka na moto. Bamelisa yo ba mai. Haleluya. Amen. Basukolo na ba mai. Soko za osala incest. Telema, il est temps. Okena nanda kwa nganga. Oteka bana. Oteka baboti. Oteka misala telema. Telema. Busana. Telema aujourd'hui c'est ton jour. Koyoka sonite. Tolingito katisa. Tala. Nalobia.
Yoka nebisayo. Naomi tango azobima. Hallelujah. Amen. Naomi azobima narit. Tango bakomi na mai po bakatisa. Rita bwaka ki banzambe alibota na bangu. Voilà. Hallelujah. Amen. Po rita koma mose a Boaz. A bwaka ki banzambe na bango. Akota ki na bango na mboka ya Naomi te. Amen. Soko zao kota nda kwa nganga. Na kobenga mama epi akoya. Esengelo yamba Yesu. Hallelujah. Soko zao okota nda kwa nganga. Osala bakisi. Osala fetiche. Obi oboma. Olongola bazemi. Il est temps. Ngonga yangoyo. Toligito katisa. Tala. Po dimanche tango to katisa. Soko tikale taliyo. Ngana kokenda. Ngana kokenda na libota nanga. Amen. Ngana kokenda na famille nanga. Na yebi kutima africaine bien. Na uyebi origine. Hallelujah. Bakata makila ataba. Baboma bato. Pusana. Osi makisi. Oboma bato. Okokati sate. Olongo la sapato anda kwa farao. Yomwa sozana anda kwa libala. Mibala bato sirisi. Ozbota na mobali mosusu. Ozwa mwana pesa mobali nayo. Ngonga yango nzamba zobeta. Esengeli okatisa. Ozandoki okoka kotika sotala. Tango basana nzambe bazomata. Ler bazomata. Ba yepo na lobiko. Yesu ayepo na kopesa bomoy. Yesu abe. Ce n'est pas en vain Yesu akufi. Ce n'est pas en vain Yesu asopi makila. Quand on parle de Moïse, on parle de Jésus-Christ. Jésus-Christ, c'est le libérateur. Il a versé son sang afin que quiconque qui croit en lui ne périsse pas. Yaka. Okotanda kwa nganga yaka. Oboma bato yaka. Koyoka soni te. Oyiba eloko a moto. Pusana. Okoka kotika milango te. Tele malikolo mutofandi. Tele malikolo, tele malikolo. Esi kozali fungola motema. E komi na tango a koneksyo na yo na nzamba. Tele malikolo. Ponzamba benga yo, mon peuple. Ponzamba benga yo, bato nanga. Ponzamba benga yo, mwana nanga. Esengelo yamba Yesu. Telema, telema, telema. O yamba Yesu. Yo muto vandi telema. Maman yo mama Jongebet. Alléluia. Amen. Comment allez-vous quand la kobenga est Jongebet? Hatongi kitunga conférence. Maman est Mose. Alobi na kata kitunga conférence na lingi motoyo sa kote. Abwa kamana mai. Oyebi mai ezani. Obwa kamana mai. Mai ezali loba na nzambe. Voilà. Beta ta maboko makasi. Mai ezali Jésus-Christ. Hey. Yende Yesu. Mai. Mangongo. Moïse a libéré qui bana Israël en Anin. Maloba. Maloba. Au commencement, c'était la parole. Et la parole s'est faite chair. Liloba, on a demandé à Jésus qui tu es. Tu es qui? Yo nani. Alors, je suis la voix qui criait dans le désert. Alors, et cette femme, c'est Jongebet. Elle est Jongebet. Atongi kitunga. Apana lobiko ya bana Congo. Amen. Atongi kitunga. Alobina lingi bana na bana na bana. Bobenga mabana na nsambe. Voilà. Oza la mwana ya motote. Kasobenga mamwana na nga. Nsambe tio yona motema na ye. Voilà. Obenga mamwana na nsambe. Na kata repentance. Esiko zali. Obandi ko sala repentance. O bandi ko sala repentance. Sala repentance. Sala prepo na koyamba Yesu. Commence à confesser. Sala prepo na koyamba Yesu. Sala prepo na koyamba Yesu. Lele lanzambe. Sala prepo na koyamba Yesu. Sala prepo na koyamba Yesu. Na kota conférence otika la te. Ozamala. Bien aimé lobe lanzambe. Basola motema na yo. Kasibi lambate. Kota na motema na yo. Yesu ozamala. Kota na motema na yo. Yebisa ye.
Yes, Yebisaeli Kambumoko. La Bible nous dit, confessez donc vos péchés afin que vous soyez guéris. Tout bela, Yebisaye. Loba, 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 maloba. Yebisaye, tata. Nazo qui m'y balle batou. Tata, Natambola qui m'abé. Jésus. Levez les mains, tout le monde. Kolo Yesu. Bokolo basimananga. Kolo Yesu. Kolo Yesu. Nayeli bosona yo. Nayeli bosona yo. Nazali mosumuki. Nazali mosumuki. Nasala mabebele. Nasala mabebele. Nabota mina libota masumu. Nabota mina libota masumu. Bakoko nanga bayeba kiyote. Bakoko nanga bayeba kiyote. Baboma bato. Baboma bato. Basopa makila. Basopa makila. Bateka bato. Bateka bato. Kolo Yesu. Kolo Yesu. Balekisanga na se amakolo. Balekisanga na se amakolo. Basukolanga na bamai. Basukolanga na mai. Kolo Yesu. Kolo Yesu. Masumu nanga. Masumu nanga. Na ye nango liboso na yo. Nayambio lokola mokozi pe mobikisi. Nayambio lokola mokozi pe mobikisi. Nandimio na motema na nga mobimba. Nandimio na motema na nga mobimba. Kobanda lelo. Kobanda lelo. Vinanga. Zinganga. Vinanga. Vinanga. Natambusaki bomo inanga na ndenge ya ngai moko. Natambusaki bomo inanga na ndenge na nga moko. Nasalaki mabebele. Nasalaki mabebele. Kasi na zongi. Kasi na zongi. Na zongi epai na yo. Na zongi epai na yo. Na ye papa. Na ye papa. Eh. Na zela makila na yo. Na zela makila na yo. Nganabika. Nganabika. Nabika. Nabika. Eh. Na ye koboya mabe. Na ye koboya mabe. Sapato na lata na nda kwa fara. Sapato na lata ki nanda kwa farao. Sapato na lata ki nanda kwa farao. Elongwa. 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 Mabena nganyoso. Mabena nganyoso. Na longoli yango. Na longoli yango. Na boya yango. Ale banda ko boya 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 boya. Boya mabe. Longola sapato wana. Ya bakoko na yo. Batangisa makila batu. Banda ko boya. Basala kamabe. Basala kabakrime. Baboma kabatu, bazwa kabakishi, lobana poi, lobana poi, na renose, aliasa bakoko, ya kindoki, ya bokoko na biso. Onode! Mela makila na Yesu, fungola monoko na yo. Fungola monoko na yo. Banda komela makila na Yesu. Mela makila na Yesu. C'est la geste prophétique. Mela makila na Yesu. Bozo mela makila Jesu. Fungola monoko, mela makila na Yesu. Mela! Fungola monoko na yo. Benda pema. Benda pema. Sanza. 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 Benda pema. Onote. Jez. Tobeteli Jezi maboko makasi. Beta maboko, beta maboko. Mama ko sambe la kimia. Merci, merci. Peter Maboko, prophétesse Nana, Zamba Pamborayo. Voilà. Nasimaya Kirtibino Bayambi Yesu, Mokuta na Pasteur Telas. Amen. Pasteur Telas Yewana, Zobato Kendo Regesse comme Nabango. Peter Zambé Maboko. Voilà. Peter Zambé Maboko. Nayambi bino nyonso na kombo ya Yesu. Pena seperi kumona bino. Oyeze eglise na biso Padre Marcellus de Bonhom. Na kumfrasi na biso tika batunanga bakenda leleza mukoro ya minya. Eza bongote. Merci pona kuyaba nani bazala bazawa uzala kuyaba ndale nditirero. Yesoro bino nyonso mumi betera maboko. Yes. Roba Yesu. Yesu. Dereza mikore ya minya. Kola minei. Mikore ya mine. Minei. Mikore ya mine. Fala onyoso. Kuhuta nanda kunanga. Kota ya papa. Kota ya mama. Lelo. Mikore ya jedi. Fala o wana. Akata na nakombo ya Yesu. Fala o ya rukuta katana.
Kalawo ya kufa akatan, falawo ya bubola akatan, falawo ya kunyoko akatan, falawo ya malada akatan, falawo ya rija akatan, falawo ya ndenge na ndenga akatan. Ukole ya lelo, tuko simi koromia, nzambe na lola, kata singa nyoso, oyezo wuta. La katire kwe, kota ya papa, kota ya mama. Le lo na kombo ya Yesu, yo maladi ya fami, kula ndangari susute. Yo mpona ya fami, kula ndangari susute. Yo kunyokoma ya fami, kula ndangari susute. Yo reje ya fami, kula ndangari susute. Yo pasi ya fami, kula ndangari susute. Katana, longwa na makoro nanga. Katana, longwa na maboko nanga. Katana, longwa na miso nanga. Katana, longwa na sante nanga. Katana, longwa na ribala nanga. Katana, longwa likoro ya bana nanga. Katana, kata, kata, kata na zo yoka yote. Oso kata, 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 kata. Oso pikola. Yebisa farao. Kata. Lelo, lelo pima. Pima na ribala nanga. Kata. Pima na fi nanga. Yebisa ye. Kaya. Farao ana. Oko mi mutu nzambe. Oko mi mutu nzambe. Liboso problem. Liboso seliba. Kata, kata, kata. Oso ebisa malati. O umeli mingi. Yes. Tango noe koki. Oli berenga. Oli berenga. Yo tension. Tango e koki. Oti kanga. Na seti juro yo. Oli berenga. Onote. Onote. Loba Yesu. Ndenge na yambio. Pendenge na yambakio. Lokola mukonzi. Pemo bixi ya vinanga. Sa idente moko. Rikoro nanga. Batuba yeba. Naza mwana na yo. Batuba yeba. Naza nakati na yo. Nalembi bubola. Nalembi banyongo. Nalembi rije. Nalembi sebate. Nalembi pasi. Nalembi pasi. Tika nyoso. Tika nyoso. Etikala na konferensi. Etikala na konferensi oyo. Pesa ngafi asika. Pesa ngafi asika. Bete la Jezi maboko makasi. Fala. Hai. Oza prozo avi asika. Amen. Loko nazo senga yeza kundima. Nasoro kamuto ya zana kundima. Makambo ya murimu wa tusomba kangona kundima. Tika ya rubika za kundima. Tika ya ribale za kundima. Tika ya mbonge za kundima. Tika ya makamonyeso tuzolu kana murimu za kundima. Roba kundima nanga. Mataru susu. Nayeba. Nzambe. Azanzambe ya biloko nyonso. Azanzambe ya bomoi. Azanzambo ya pesaka, azanzambo ya zanga kate, kundi makota na kati nanga. Tobeteli maboko makasi. Haleluya. Okupika na kombo ya Yesu. Amen. Conference oyu, ebanda na ndaku na yo, ebanda na famina na yo. Sango, nzamba yebisi muyizi. Okuyeba na bikamwa. Tika bikamwa elanda yo. Nzamba yeba na bikamwa. Ndenge nino kukusambe otika na ndenge moko. Ndenge nino kukuruka nzamba otika na mai ya kolele. Ndenge nino kukuruka longi ya nzambe ozanga sengi samfa ya transport. Na boi ya ngona kombo ya Yesu. Boya. So kinzamba bengi za kinga. Na yena onkso ya kuboya mabe nyonsu. Yes. Na yena onkso ya kurongo na biramba nyonsu ya mabe. Na yena onkso ya kukata basinga ya fami. Na yena onkso ya kupesa yo makira ya sika. Na yena onkso ya kupesa yo vi ya sika. Tika nzamba shanja yo banda mtuti makolo. Hey. Roba na boi mabe. Na boi vi ya mabe. Vi ya pasi. Vi ya selbater. Tala na kukisika lansenka, ribale zate, tala na komina ajoy, mabele zate, ndakwe zate, na komba ya Yesu, yo via mabe, tikanga na kende. Esengolo kufa na ajoy yote, oyeza vina yote, Bible lo bibui, mukuumela, siko esikiriro banzambe. Salema. Roba nakufa vate. Nakufa nakati ya 20 ate. Nakufa nakati ya 30 ate. Nakufa nakati ya 40 ate. Nakufa nakati ya 50 ate. Nakufa nakati ya 60 ate. Boya, boya, boya. Ezaka kama roba na ye kubikisa yo. Hey, banda koboya. Boya kukufa va. Mor sibite. Kukufa na 20 ans.
kokufana 40 ans. Refuse untimely death. Boya liwaya mbangu. Mistrema instrema. Nakati ya declaration esengedi. Refuse untimely death. Boya liwaya mbangu. Untimely death. Liwaya mbangu. Comes as a thief. Eyaka lokola moyi. It will take the first person. It will jump on another person. It will go to another person. No. You will not be like them. Those who died, they died. You will not die early. You will die at the right time. In the name of Jesus. And the transportation of the devil. The devil wants to use to take your life. Transport nyonso. Satan naringa utilize. Transport nyonso. Azwa yo. Naringi transport wanezwa aksida. Transport nazora banini. Nsera ya kuzwa yo na mukiri. Bamususu ba prepare aksida. Bamususu mutupas. Bamususu tansyo. Bamususu ribomo pas. Bamususu pazo. Bamususu. Na komba ya Yesu. Transform yourself in a desert mond. Oya deja ba prepare. Oka tsakota na demi vendete. Na yelo kola msari ya zambe. Yo transform. Zo accident na komba ya Yesu. Zika moto na komba ya Yesu. Okumane longi na bisote. Okumane spirit na bisote. Okumane amu na bisote. Okota na ndaku na bisote. Okumela makire ya mtu kopote na famili na biso. Yo accident ya kufa. Zonga siko uti. Banda koboyo zoboyo zoboyo zoboya. Beta baboko boya. Lobanga na okufa avate. Mwaye ya transform. Mwaye ya kindoki na bango. Oya bambasu. Oba fievre. Na zoboya ngo. Banda koboya ngo mwana zambe. Telemera ngo zobeta maboko. Ozo tomboko zoboya. Olobia patia lelo. Naboyi baliwaya ndenge wana. Oya bakwiti. Omeria geno kwena nzera. Batutio na moto. Banda koboya ngo. Oba buakelio kisi. Banda koboya ngo. Telemera ngo mwana zambe. Ozo beta maboko. Boya. Banda koboya ngo. Yes. Yes. Oh, no, Robanga mama happy. Nazikombo nanga. Nachema kiraya Yesu. Lokwale lembo. Nazinda kunanga. Porti ya kubima. Na porti ya kotera. Nachele lembo. Yama kiraya Yesu. Mutu mokote. Riwa mokote. Ekukota nanda kunanga. Ekota nakati nanga. Na kuvivre awa na mukiri. Bino mupepe katire muyokanga. Mupesa nga pema ya bomoi. Mupesa nga pema ya malamu. Mukoti sanda kunanga pema ya malamu. Mulongola pema ya mabe. Mulongola pema ya maladi. Mulongola pema ya vitumba. Mulongola pema ya bubola. Mwana pema ya banyongo. Longola. Pema ya kunyokwa ma. Longola. Mupepe katire. Banda kubimisa mabe nyo. Yes. Yes, bimisa. Peta maboko. Ozo libere moto. Nazoyo kayote. Ya sambela koma nemo pepe nyoso oyo batindi na kate kwa kisasa wezo afekte fina yo mpepe ya maladi mpepe ya povrete mpepe ya limitation mpepe ya selipa oye kangivi na yo ozo pete mapoko ozo komande yango epi masikoyo etika yo epi manandaku na yo epi manalipala na yo epi manamusala na yo ozo pete mapoko ozo lipere moto sambela mwana na nzambe nazo kama poko na ote nazo kama poko na ote. Isa na mopepe moko, batindi nanda kuna yo, mopepe ya kufa, na lopina poko ya lelo, nungozo pete mapoko wana, nungozo lipere moto, mpepe wana ya kufa, ezopi mana musala na yo, ezopi mana pana na yo, ezopi mana bafeng na yo, na poko ya lelo, pete mapoko lipere. Bimisa famina yo, obunda mutu mokote da demi vente, obunda mutu mokote.
ngote okota matanga mogote mabele fungira muloko na ngote komande mabele ya famina yo orebio mabele ya famina nga kanga munoko na yo kanga miso na yo anga miso na yo kumana muntu mogote kumana ngate kumana bana na ngate kumana mwasi na ngate kumana mobari na ngate yo mabele ya kine yo mibale ya kingabwa yo mabele ya debeno esiko vanda kayo mabele wana kanga munoko kanga munoko odrenyoso bapesa mabele yo mabele boya yango kusale loko mokote kusala nga mabete kutungsangate kunyokola ngate na kombo ya Yesu na yena nguya na zokomande mabele nyoso oyeza na seya moyo oyeza na seya sanza oyeza na seya butu yo mabele mabele yo kanga kanga munoko kanga miso kanga makolo kanga maboko kutungisangate mutu nyosa pesa sacrifice mutu nyosa pesa ordre mira yango pepoya Beta, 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 na declare mupepe ya kimya na declare mukolo mupepe ya bomoi mupepe ya mbongo mupepe ya bashanse mupepe ya baporti ya sika mupepe kutinde basungia vina yo mupepe kupesa yo nzere sika nzere zate mupepe kuyana basajesi mupepe kuyana kimya sika mupepe wane lata yo kupa mupepe wane kota ndakuna yo mupepe wane lata bana na yo mupepe wane lata mwasina yo mupepe wane lata mubana na yo zwa mupepe ya sika Kutsa. Benda, benda pema wana. Yamba, mera, pema. Yamba, yamba mupepe. Malade kende. Yamba mupepe. Side kende. Yamba mupepe. Tanswe kende. Yamba mupepe. Mutipase kende. Yamba mupepe. Benda, mupase. Yamba mupepe. Benda. Fibre sira. Yamba mupepe. Samba pesa. Maboko na molola bien. Oyo zo pete nzambe na metango te betango pye na bololo Nzambe pambura yo vanda Elokonyo sezala kana mupepeteza la kana bomo ite ndoki soka linga sala imabelo ka diboso kuzo mupepe pema azia mabe atinde mupepe mulamukimu kolomoko ndaku mubimba malade fievre muturi bumupasie ba mpepe ya mabesa nini elembe zolo banache difference katikati I have put a difference between the Egyptians entre Egypte and Israel na Israel you are Israel yonde Israel you should carry their identity il faut omme ma identité na bango that identity is inside you identité waneza kati nayo it is invisible eza invisible that witches know it oba ndoki bayebi yango but you don't know it me yozo yebate you are untouchable you're untouchable you are untouchable you're untouchable you are not an ordinary man yoza mutu moko ordinary te te the problem you don't know who you are problem ndio uzomiye bate that's the reason I'm here tonight yangonde tina laza poko alero to open your spiritual eyes pona fongola mr molimo to know who you are omiye ba to know omiye ba the value valeur the weight you have ki poa oyozana ngo the weight you have poa oyozana ngo in the spiritual realm na mondi ya molimo Maboko waneza muke mwana zambe. Beta Genesis. Bobe. Genesis chapter 1. Mukanda ye bandeli na chapitre kaliboson. Be fast, we don't have time. Mukanda ye bandeli chapitre kaliboson. Genesis chapitre 1. Verse 20. Verset 20. Genesis chapitre 1, verset 20. Totangi mukanda Genesis chapitre 1, verset 20 na kombo na Yesu. Bongo nzambe alobi
bamai ya mokili etonda na banyama mingi ya ndenge na ndenge pe bandeke epimbwa kana likolo pe esalamaki se bongo boye nzambe asali banyama ya somo oyo ezalaka na kati ya mai pe bambisi ya ndenge na ndenge oyo etambolaka na mai asali pe bandeke ya ndenge na ndenge nzambe amoni te yango ezalaki malamu kenda na verse 26 kenda na verse 26 bongo nzambe alobi sikoyo tosala bato lokola elili na biso bazala ndenge biso moko tozali bakozala bakonzi ya bambisi ya ebale ya bandeke ya likolo ya banyama ya mboka na ya zamba ezala ya minene to ya mike boye nzambe asalaki bato lokola elili na ye elili na ye asalaki bango lokola elili ya nzambe penza asalaki bango mobali na mwasi nzambe apamboli bango pe alobi bobotana pe bozala ebele botondisa mokili pe bozala bakonzi na yango bozala bakonzi ya bambisi ya mai ya bandeke pe ya banyama nyonso ya mokili nzambe alobi lisusu napesi bino ndunda nyonso ya mokili mopimba oyo ebotaka mbuma nzambe apambola yo kenda na Exode chapitre 8 verse 20 Exode 8, verset 20. Totangi na komo na Yesu. Yahweh asali pe bongo. Banzinzi etondi ebele na ndako ya mokonzi monene ya Egypte. 8:20. Chapitre 8, verset 20. Yango na Exode. Exode chapitre 8, verset 20. Yahweh asali pe bongo. Banzinzi etondi ebele na ndako ya mokonzi monene. Kenda na 19, sote bani na 19. Verset 19 elobi boye. Nakobatela bato na ngai. Exode. Exode 8. Ndenge nini? Bino baza na français za ndenge moko? Eza ndenge moko te? Mata mwamuke obio kita mwamuke. Eza ndenge moko te? Falao. Nzamba yebisi muyizi. Nzamba yebisi muyizi. Kenda lobi na tongo. Eza bongote? Francis, eza bongote? Kenda lobi na tongo. Otene madiboso ya falawo. Ava falawo ayana mai. Eza bongo? Yebisa falawo. Tika batunanga, bakenda basare langa. Ozana vase wana te. Exode. Panina lingi ba telefone te. Muntu soko ya neglize na ba biblia telefone lingi te. Exode 8, verse 20. Yahweh asali. Ok, tika. Merci, mubetere maboko. Nzamba yebisi muyizi. Merci, Yesu pona lobana yo. Nzambe ba pambula liroba oye mtu nyosa kuyokango ezara kisi na kati na ye na kombo ya Yesu amen tikanga inalongwa yo muri musantu ozara haleluya roba lelo na kubika na kombo ya Yesu roba leleza mukoronanga roba lelo na ukatisa roba lelo na kuzwa oye yanga roba lelo satano kulananga rususute roba lelo na yena kadina ya kanga mirimu ya famili nyonso elandanga rususu Genèse à l'obiboy. Nzambe a crié Mai. Tous hommes ont Maya Mibale. Maya Ebale. We see God created water. Tous hommes ont Nzambe kokela Mai. But from the beginning, water was there. Mena libandeli Mai pesa laki. But when we go to verse
20, we see God separating water. We see this water, the ordinary water we use, and we see the sea water. And when we go to sea water, we see some animals. They are in the water. They are under the water. God comes back to man in 26. And he says, let me create that who will be like me. Who will have dominion like me. Who will dominate. In verse 28, you man, go and multiply, be fruitful, zala na bambuma, fill the earth, tondisa mokili, have dominion over fish, domine banyama nyoso. You understand where I'm taking you. We see water from the beginning. We see water all over. God comes in and says, separates water. He creates water. The ordinary water and the sea water. He creates fish. And other animals. First the bird. You will fry. But the same authority. And the same dominion. Na dominion. He gives man. Apesi moto. He tells this man. Alobina moto. You will dominate the birds. Yoko domine bandeke. You will dominate the fish. Oko domine pe bambisi. Under the sea. Na sena ibalamu nene. You are clapping us, but you don't understand where I'm taking you. This is Genesis. We go to Exodus. We see the great Ndoki. We see the giant. We see the destiny killer. Every morning. Every morning. The Bible says, early morning. Bible lobina tongo. He used to go. Abandaki kokende. On the river. Naye bale. Muzolandanga. Muringina roba ringala. Na roba ngote. Na ulobango. Tusomo na falao. Oya lopaka zanzambe, yepona yake yi na mai. Penzambe ayabandina mai. Nini muzozwa? Bozo sosola nini kati na likambango? What I get there? Nini yango sozwa wana? I want to tell you that there is power in water. Nalina ibisa yuke na kati ya mai nguya eza. Don't joke with what they call water. Water means a lot in the spiritual realm. Devil has interest in water. Devil has interest in water. God has interest in water. A human being, 75%, you are water. Without water, you cannot live. A human being without water. You see, this flesh is like elastic. Makasi ya mucheza mai. Pona nini Satan na nzambe bazo bundela mai. Awele la mai. So if we go to Genesis, chapter 2, we see God creating a man. After creating a man in a soil, in earth, before water came in, he was not a man. After putting in water, he breathed in a breath of life. Achepema ya bomo ikati. Nekeko wana. Muntakomi.
ekeko ekomi mutu muntu akomi nini mutu nyonso vanda bien kanga telefone nayo taranga bien soko taranga bien soko zo taranga tena utika Mateo ezaya yo na famille na yo olingo bima na milimu ya famille olingi famille na yebika soko ebiki to kubika te fondation eza Mateo na zoteya Here we see a man becoming. Tuzomone keko ezo koma mutu. Tuzomona muntu akomi mutu. Nanzera ya mupepe mai na mabere. Na poto poto mabere. Ndoka yebibilo koyo mibale mupepe mai mabere esimbi mutu. Biloko es ekomi sio oyoza. Otambola na nzelo ya na igrisi. Eza mupepe, mabele, mai na makira. Bila kwa kombie? Anaringibu rembu te. Nga iso kina zote anaringibu rembu te. Na utene mesabino. Kwa deliverance, biso tusala kanyonso tiba. Tumasala nini? Ba yeba, pe, ba yeba, undenge basengere basambera. Na tele mesabino. Babette bino fresh. Bino nana sari intercession. Rero. Hallelujah. Loba Yesu. Yesu. Salabo Yesu. Yesu. Deriverenga. Mupepe ya mabenyonso. Oye kwa teringa. Na yoka loba nzambete. Nalemba. Na kombo ya Yesu. Tikanga. Hallelujah. Kuna sima muzo yoka ngabie? Muzo yoka ngabie? Amen. Muta koma muta zela mutu. Muta mubenga ka mutu. Azama si kitoko, mubari kitoko, mwana kitoko. Eloka simbi ya zama kila. Mai, mabele, mupepe. Nyoso tuzo mwana ango na mukanda ya jenisi. Tukeine kuzodi. Tuzo mwana biloko wana msusu. Mukanda ya jenisi tuzo mwana mabere na mpepe. Mukanda ya kuzodi tuzo mwana mai rususu na makira. Eloko za upesa nganga ya munene. What? Pharaoh became strong and stronger. Pharaoh aye makasi. Because of two things. Bona biloko mibale. Blood makira and water na mai. That's when God came in after hearing the cry of Israel. Sima yako yoka kolera bana Israel. The first miracle he made, miracle alibosa sala, he attacked water and blood. Atake mai na makira. He tells Aaron and Moses, alobina aro na Moses, get the stick, bozwa lingenda, beat Beta yango. And the river. Likola mai. And the water will turn into blood. Mai wane kobaluka makila. That was the first deliverance. Wane de deliverance ya liboso. Because God knew the secret that was behind water and blood. Paske nzamba yeba ki sekeleza sima ya mai na makila. We see in Exodus God saying this. Chosoma na Exodus zaba zoloba. I've heard the groaning of my children. Na yoki kolela ya bana na gani. I've heard the cry of Israel. Na yoki kolela ya Israel. God is saying, if I don't deal with water, these children will not get delivered. If God wants to deliver you, okay, let me give you another example. We see this example in the days of Jesus. This blind man came. He never dealt with eyes. He saw the guy. Get the mabere. Azwi mabele. So kin somebody nga derivre yo. Akubanda na cause. Ayaka direct te. Aluka kamisisa. Eza nini. Muzo yoka nga. Muzo comprendre nga. Kusakana na famite. Mutu nyoso ze siko wuti.
Everyone, you have a belonging. Everyone, you have a lineage. Even after 5 generations, your lineage will continue. Even when you die, the blood doesn't die. Makila ezo continue. Even the mikuwa, ata mikuwa na yo. We see people when they are dead, they want to do DNA. They go in the graveyard. They get the bones for the dead. I don't know how they do it. I'm not a medical person. They want to check. Is this person is the same family? Mutara batonyo nso babimina bafamia kindoki. Okumona maroba na bangweza la kanamua kindoki. Eza la soka yambi yoso okumona mwa kindoki. Mwa ka iloko wane sila gate. Esila gate. Libo ketuta piripiri. Soka yebite akubanda kumikumisa. Lokola baba yambi yesunga. Soki na samberi mabepo na muntakufa. Makira wana ya kindoki. Muntu ya boy soko di bele boy ezabato bakuzonga na fami babandi kudiranje fami lo bakindoki ya fami nzungu ya fami naye bayango te ngai na makirana bana nanga na jenaso nanga tukuzala lokola bango te nini sana kati ya mai nini na kati ya mai Tuzomona ba magolodo. Nakati ya mai tuzomona mbisi. Nakati ya mai tuzomona ba sele. Ba sirene. Sila. Mami water. Nakati ya mai. Makambwe beleza na mai. Pona nini fala wako kusala iloko mokote sa mai. Bibla yabisi biso. Nzama yabisi mwisi. Kenda na tongo makasi. Yomu ntodinga kwa usambe la prieri ya tongo. Keba. Ezeba oba yabisi kre ya tongo. Kenda kuna zela ye. Avalo bamaroba na ye. Yo, sala. Yabisa komandi. Soka boyi. Komande mai. Soko zone kana mai kutika mai te. Yebisa mai na yebo zana buzinanga. Yesanga buzinanga. Chama maloba. Mai na mabere kusakana nangote. So zota mna mabere ya kini ya debono matete kinga wadi mete. Komanda biloko nyose batame na mabere. Na mai. Bibile lobina kupesa biloko ezana seya. Mabere. That is what we call sacred place. Sacred, sacred place. Esika ya sekele. David Arobela Kiango, secret place. Esika ya sekere, besika ya kubatama. Esika kubatane, besika buzuya bana nzambe, eza. Diranje esika ya sekere. Chaque jour, bana nseya mabere, banda kunanga yeza. Naseya mai, bana nangaye baza. Na komba ya Yesu, na yelo kola nzambe. Nazo komande yo mabere. Pesa buzui nanga nyoso. Pesa nga buzui ya venkatele komune na kin. Pesa nga buzui ya debonom. Pesa nga buzui ya rimete. Pesa nga buzui ya masina. Yes. Sika kuvanda pamba te. Chama loba. Chaque jour. Soko vandi bandoki bakuyaba zibuzi na yo. Yo tika di kunyo kwa ma.
kituka in Exode chapitre 8 tuzomona pinise omususu nzamba pesa ezalaki ya magolodo magolodo lelo deliverance magolodo tuzosambela kana mingi te kwa elekei muyaka letal mayena ke na muzindeza te. And we see in the book of Exodus chapter 8. Exodus chapter 8. The Bible tells me. Bible lobinanga. Chapter 8 verse 16. Chapter 8 verse 16. The Lord said to Moses. Nzambe alobina Moses. Said to Aaron. Yebisa Aro. Stretch out to your Lord. Tombola lingenda nayo. Strike the dust of the land. Beta pusiela mabele. So that it may become lice. Lice. Pinise bimaki wana mususu. Pinise amisate zanine na mnoko ya nabino. Na lingara. Lice zanine. Banyama mike mike oye liaka. Musa na Bible musunga. Tala troisième punition. Troisième punition zanine. Banzinzi. Eza banzinzi te. Troisième punition est anine. Tanga Bible, papa. Ok. Kenda na chapitre 8. Bamabaki. Verset. Chapitre 8. Verset. Locas, no. Yes. Lice. Oye, chubaka. Banzoto evanda kanabina ba muzana bibri teba pastel Zoi mama. Okay, bibre robinin. Amen. Ah yes. Oyebi soki mtu asokola kate. Asokola kasukite. Esa nakati ya bibli. Ya mikiwa na komo nini? Bashiri. Microphone. Pastel. Kotego ni français le binini, français le binini. Mutwaza na français le binini. Bible français le binini. Hein? Ebu. Ebu ezani na lingala. Ozo mona lingala zo lo bandenge mususu, mubete la français maboko. Nzamba yebisi arona muyizi. Zwanze tena ebeta angona. Na pusiela mabele. Pona nini mabele? Muzomo na mabele ndengezo zonga. Pensadi posatu mwana kimai. Abeti na mai. Makira ebimi. Alubi beta na nini? Na mabele. Nine bimi si mabele. Nine bimi na mabele. Ha? Banini? Basili. Basili. Sili. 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 Si. Sili. Sili. S-I-L-I. Sili. Yes. Soki tupati, tukiti, pona tana ningi tukimakima. Tuzomo na pinzea msusu, ezaba nani? Pinzea msusu ezala kinini? Magorodo. Magorodo eza pinzea riboso. Shariboso. Banzinzi, muzana biburite. Banzi, est-ce que mon yebi balok biloko nyonsa eza kindoki? Eza nini? Satana yutirizaka biloko eza propre. Satana yutirizaka sarite. Tala lis, tala ba banzinzi. Basili banzinzi. Biloko ya nini? So biloko nyonsa zo konza mboka ya Egypte. Biloko nyonsa zo pesa pasi bana ya Israel. Nzamba lobi avana simba bango. Fala wakule bele bango te. Avana laksa. Banzambe wana biloko yeze loko moko te. Nakomba ya Yesu na konfransoi. Nzungu nyonso nzete, swati nzete ya manga, swati mbwa, swati nyawu, swati nine nyonso zalaki na fami. Nzamba zo yebisanga, azo la kisangolo kole zelo komoko, te.
Beta maboko bien à mololo eh. Eza ba fami mususu bazana banzete. Nzete wana bakata kayango. Te. Eza na lopange telema wana. Eza ba mususu bazana bantaba. Ntaba wana akufa kate. Kaka bakangie na nzete moko. Nzamba zoye bisanga. Eh. Yon taba yon zete. Eh. Yori banga yonini. Soko tiki bana ya nzambe te. Eh. Lelozo sina eh. Kato. Lelo nzamba zo panza eh. Wana poma ya Yesu. Yes. Nzamba ziba nzambe ya Egypt. Akomisi angwe loko. Pamba. Magolodo, eme makanin, reje. Muntoba lokiena malogolodo. Ezabana baso omona kabazala kanaba bibo. Ah, ya munene. Ezabato mususu bazana maladia. Makwanza. Ya kwanza, reje. Sokutu kaina mekore ya Yesu. Ezana muntu moka zala kina maladu wana. Maba. Yeba de josa na katianin ya magolodo mutunyo saloka makira na yo mutunyo saloka babega po na yo lelo nzamba zo direveyo lelo nzamba zo longo na magolodo wona oyoka kami kwanza oyoka kalokola moto zo ziksa yo lelo na komba ya Yesu tika nzamba ya bomaki magolodo abo mespri wana Magolodo, ekonza kabana ya ribota. Abate la kabana ya ribota. Famiyo ezana nzambe ya magolodo. Okumona magolodo na moi. Azana seya mbeto, swata azana seya rupango. Kuyoke la yema wate, zwa ribanga. Tutaye. Roba yo magolodo kukuzala mubota nangate. Wazana protection di koro nangate. Oyo nyose zaba nzambe bakoko na bakoko basala. Bango basala kina nzambe te. Bakiria kiba nzambe na bango. Nakati ya banyoka, magolodo, nyau, nini. Nuselekete. Nino koyetile lo. Hey. Ezo landa biso bana. Nzambe. Biso generationa biso tupoyi. Laza nzamba zari kolo. Oya tuzo mwana na jenese. Oya kiria mukiri. Oya zanzamba tuzo fukamela. Tufukamela magolodo te. Jamais. Maboko na molola bien. Roba na boye magorodo. Mwana mwasi. Soko zana ribara barokie magorodo. Mubala kumona yolo kola. Nyama. Kusakana na mundo baloki reje. Espi ya reje zala kama be. Osala ndenge nini. Ya ye kumona na te. Reje ezongisa kamutu sima. Reje eboma kamutu na pasi. Reje eboma kakuraji ya mutu. Kwa aluka confiance za rususu te. Mutaza na reje za na confiance te. Aye binyosa usala bakumona ngolo kwele loko pamba. Natala na yokumone sari nini. Kufi. Mawa. I wonder what where the church is heading. I wonder where the church is heading. Na yebite. Egirisa zokende wapi? Zokende wapi? People are saying the difference is not. People are dying. But wazokufa. People are going to the ground. But wazokota mabele. Because of those demons. Bona because bademona. Of generation spirit. Bona bademona generation. You wake up and say there is not the difference. The grace is sufficient. Odi la mugi na tongo terimi olobio. Eza the difference te ngolwe koki. Rukuta. Soka eza boy, pana nini batu mazola ala biloko ezo kanga bango kingo. Pana nini soki mapesi yomu sala, loboko mikuna marobino turongore yonarisi. Pana nini soki munda robina dingina sunga yo, lobakufi. Oyo nyose zo uta na onda so, mutika kuzulemsa batu rukuta. Stop lying people. Mutika ukosa batu. Stop changing people's mind. That is one of the strategies the devil wants to use in end times. Satan alinga salela. Yes.
This is one of the strategies that the devil is going to use in these end times to get people well. You will not pray. You know the grace is enough. Jesus died for us. Those who died with their sins, it's over. Na yokeri yomawa. You are in a family, you see that common problem. Problem people die at the same age. Every year you bale. You also say, Jesus died for me. Lukuta. Jesus died for you, to give you power. Jesus died for you to fight. Bobunda. Voilà. If you came in this conference, so, conference and you expect the message of the grace is enough. Demons are no more. But let me tell you one thing. There is one family I visited in Uganda. I was praying for them during the day. God told me, these people, they have to renew their covenant. They have family spirits. I called them. I told them, your parents used to do what? I started giving them the revelations. And I told them, tonight, we are not going to sleep. I came here for a purpose. God is telling me, we go somewhere. We are going to pray for the ground. And we renew the covenant. We give this, we give this land to God. They laughed at me. They said, no, you know, mama, you know those people who are learned. People corporates. They are complicated. I told them, we were talking like this. Merci, Jesus. I saw a big snake. Namoni nyoka tala monene. Ezala kisiro Tuvandi tuzo sala makamwe zo ipsa bit no mubi manaya wapona prayer. Bazoroba makamwe ze bang sabiso makamwe zarakate. Tala nyoka ya mwindo ebimi. Ba uko tsa fiel na makambo. Eye katsi tuzo yoka mwana zorira. Nyoka nyoka. Ngai na yebina za mwana Arias. Na vande na tari bango babandi kusote. Hey, na robe oke savanza mbe merci. Oyebi samu yizi. Okala kisa yebi kama yebi kama yebi bose za ngo wana. Mama kimite. Ba yeba zinyoka babomie. Na robe. Sini yebi bose zola kisa mabele. Eza ya kufa. Eza nyoka. Muringi zamba robe la bino ndenge. Nini. Nini. Baboy, but Mususa Robinga and I, MB, Mususa Robinga, Gaina Lala Kitze, Nakoya, but Enga Kinga put a prayer, Nakayiri Banda, Pap, Zamba Lobi, Yosam Sali and Zambozosan, Nebango Soki Mandimite, Kalaming Tema Bay, Eso Salema Natonga Vana Zonga Nakampara, Nabing Siman go to Sadi Prayer Yatongo. Narobi, soki mwana mokite, na mwani mabe, ereka kiwi mwa, muntu moko, cha. Akufi. Yeso ya kipo na deliverance. Yeso ya kipo apungula bakangami. Yeso ya kipo asanje fami. Yeso ya kipo na batubazo via sika. Soko luki via sika na zela priyerte, okuzwango. Mwana munda ninga invite ba papaya ya province bango nyonso ba oyebi na oyebite zara na mulimu ya desanima bamususa zabato basimbi nzungu ya fami mukola kulala akuuta kuna kaka pona atikira yo nzungu aina nda kupatika nzungu atika nzungu
Elekeriye kiro. Akuyelo kola mupaya. Ne ayena sake muke pa abwa kerio. Na tonga robiti kana zonga. Bitumbe bandi pa. Pana babandi kunyokwamo. Pana nini satana zo sala boy. Alaibiso ki asadi boy. Batu bakuwanga na nzambe. Soka asadi boy. Batu bakuremba makambo ya priye. Oyeze grizi ya mikoloi. Bandi mebele balembi. Priye. Pana pase leki. Ebele. Na yena kombo ya Yesu. Muntonyo salembi priye. Zwangu ya yasika. Tele marususu. Simba dibanga. Simba nzete. Beta beta falao. Beta bangolo de beta banini nyoso. Boyoki bana nzambe. Alobimu yisi. Tika magolo nyoso sara nini. Ekufa. Ake yina lisi. Eza lisi. Basili. Basili. Basili ezo presente nini. Maladi. Kunyokwa ma. Pona nini nzamba yebisi bana Israel. Ayibisi muyisi. Na yoki kunyokwa ma. Eloko wana. Eswaka. Okulala pongi. Ezaba tumoko baza kuyebisanga. Ezaba ndimi moko swate gris moko. Bangoba boma kabiroko yo. Baboma kabanyama teba mike mike wana baboma. Ezabi. Bikelamu ya nzambe. Bikelamu ya nzambe. Lisi vanda kimia. Sili vanda. Ngolo bagolondo. Bagolondo. Muselekete. Siko pona nini nzamba bonga bango. Tuna nano mama. Nasima aseksi wango. Asola kisana kwa kubomba yope na kwa kupesa yobomoyi. Bomama muselekete. Bomama nani bampuku wana. Nyonso eza nomad. Te. Bamususu eza oye za laka nomari. Oye yaka nanzere ya sarte. Ne ebere na Afrika eza laka kindoki. Eze spree na utika te. Spree babenga ka. Na bandina ngoti na utika na ngoti na suka. Ndenge nzamba bandaki na ngoti ya sisi na ngo. Spree ya mai. Spree ya mai ezo nyoko la bapaste. Ezo nyoko la mabala ya bapaste. Ezo nyoko la basari ya nzambe. Ezo nyoko la batoba sana mbongo. Ezo ya nandenge nini. Basi kitoko zomona na mukiri. Ebele bazana connection ya mai. Mibale bazembonge bele. Ebele bazonyo bazana connection ya mai. Mabale ya batoba bele. Ezana connection ya mai. Oui, na boyite pasteur osana onkso. N'esprit wana soko bomi angote. Ministere kende ribosote. Esika la kubenda yo. Pasteur eh. Mama pasteur okweya na bandimi. Papa pasteur okubima na bandimi. Kaka bongo. Pe oyebi masumo te ya na evangeli ya masumu. No tika roza muhumbu. Yo mo. Soruseza nini? Mieba. Papa na yeso kaza laki na basi katre. Esprit wane sirite. Yopa na yekula anda yon na sheru. Oui. Oyebo zombima na familia poligami. Poligami. Ozombima na familia poligami. Yeba yon ama yumuzaba kuzini. Tika ba priyero na lati vesi na la vandi negrizi. Esire sina kete. Kwa tala ba priyeri ya deliverance mama. Ya komba spirituel. Malamu mwurimu ya maya kuboma mwasi na yo. Oko kanana papa na yo. Obala basi kombie. Mi baere swati. Mi satu. Moko kana. Moko kana. Yo nano zara na mwasi moko. Malamu bakupesa mwasi na yo maladi. Swati mubari maladi. Suka na suko robi. Tika na ruka. Mosusu. Ai. Makambo ebelezo salima. Batu bazo sala makambo baringite. Pona kuzanga kuyeba. Biblia robi batu nangai bazo kufa pona kuzanga. Bwanya. Kuzanga boyebi. Bane bele babota mina mai. Mukorowana na beng sakbino. Bamususu baboya. Na butu nzamba lakisa kibatu ebele. Basaba na yamai. Mikoro na zo beta masuru na batu moko. Ba yebisinga. Ezaba na soki baboti awa na Kongo.
Loka di boso bachaka bangona mai chu. Badindisie. Mususu na moto mama balobiko. Mususu na nini? Na moto. Nikola mutalaka. So mwana ya boya uzara ndenge nini? So kaza mwasi swati mubari. Moto. Bako tiu mezeo baby sa famii. Yopo de mundi morobi. Eza makambo ya fami. Eza makambo ya fami. Kima ya ngo. Yoku sala ngo. Te. Problem na bino mwiringi musala. Dubre. Koto ya nzambe. Nzamba za malamu. Koto ya fami. Bokoko. Gaitika na sala nini. Bokoko. Okubima na Egypt. Te. Bokoko. Munda kufi na fami. Bazima iba sokodi mukufi. Basi bana nyonso yopo na yoye boya bibero robi mukufi azalaka na bomoyi te ebele muzokanga makaka pona biloko wana pona nini robi mwana mokwa ya yebisinga na ebite sokaza pre kwaza na kati na biso ayebisa biso azalaki mwana mukeboy robi mama usambera pona ngana za esprit ya se Is that a call as a lucky nango as a kuni make? Rubina Zakimana Moke. So called Zari, was a prayer sung a grease. Oye Osungi. Was a prayer? Arabitango Nazakimana Moke. Bayeva tinding to Kayina Mai Nafrev. Mama Yako Yebisavango. Better name a book. Baso Sakana Rokola Bana, Mika Nengeva Sakanaka. Ayeba kite deja zalaki na connection na mai. Ayoki muntu moko, kamaradi na yebisi ya robino. Kende usala ni no nanje. Baro, kunanje? Konanje mama, konanje. Ayebisa bino. Tobete ino jesi maboko makasi. Alleluia. Nasunga bino libota pova kambo ya baispe ya mai za ya solo. Okoza lozana ngo oyeba kapete ozana ngo. Omona kanope ba sine moko ya mabete. Mena yeko yeba kena zana molimu wa mai na za sirene. Jour na za kina interna na klasi. Tango toki osuko la bilamba na mai na za kina mwana muke. Na za kina badi ba 12 ans 13 ans. Leto osaka na mai nga osuko la bilamba na mai. Nga kome na za robanga mai na osuko la pembeni. Na za kina mokili na osuko la mwe. Alors, mon nom est Moko, Aza, comme on est Charlotte. Aza, la qui moi, na yamboka, na interna, mon est sotoke, tokuta na gaba interne, na gaba externe. Ye, Aza, la qui externe, Gaza qui interne. Alors, ye, tanga mon nom le bion, nga rako, kota na katia mai, le koba, nga ba au sukolate, yo ka libando banga, nga bi, nga li gara na maite. Malamo basai, le kola leki, tango a zongi, azwinga, atindi kinga na mai. Comme na yeba himaite na zinditi na mabele. Alleluia. Na komi na se amai. Na meli maite. Na yoki pemate. Na yoki loka mabete. Yoka makambo. Na kuti batu bayambinga na se amai. Batu bazana se amai basari nini? Bayambie. Bayambinga. Tangu na koti mbala moko. Hey, aye, aye, mokonzi na biso, mokonzi na biso, reni na biso. Kuna za mokonzi. Zoka ati na zalaki wana zaki reni ya se amai. Ngai nazo kima bango na moni nzete moko ezake na sa mai na kangi nzete. Wana miri maite. Wana na yebi pe maite. Alo ba sœur, tanga ba moni ndengo wana, ba bengi fi wana tindika inga na mai. Ba bio moni muto tindiki na mai ya umeli. Soke ya kufi, abimite, okosana na problemi na biso ba ma sœur, epui na libota wana. Mwana mwasu na moni mwaya tabi wa sœur na yebi mai. Ba bi kitana se, kende kolanda e, soko abimie bembe, yoko sana problemi. Parce que tu as tindi ka ebisono so tomoni alors moi la mosu wana akoti na kati ya mai abandiko lukanga akutinga na kangami na nzete na kageka nzete bakasi entre ta ba sirene bazobina bazoba wana balati ndenge nini balati ba babiloko ezalaka bo ba chip mo mikuse ba tu swati bazala kola batu ba chip ba mikuse pasoli pasoli batie ba ngelingelingelingeli ezalaki alokwa mayaka Na loketo nango eza lokwa mayaka. Bazalaki na biloko lokola basutien ya pamba. Me bango nyoso azaki mindele. Bazalaki ba mundele. Ba mindele.
So batu mwindu balobi chef. Balobi nga za chef. Oza chef. Ye yebite aza chef. So munti yebe ya boy. So kinzambe te. Vraiment. Ti ndenge ba yeko bimisanga. Metango ba bimisanga ba baser balobi ba finali bumu. So kina melaki mai. Babando finali bumu mai e bimite. Nazaki nanga forme nena kina se mai. Au moins 30 minutes, na tirala kina mai, mais na bimi nanga normal. Oh. Donc le monde des esprits des eaux est réel. Donc on se le monde à comment on a raté, keba, kota bosido, lukanzambe, bonde lanzambe, tout na identité na yepa nzambe. Loba nzambe nga na zo vive na mokili, mais na monde a bolili, na monde a mai, na zalaka, nani, nzamba, zanzamba se revela. Non, mama, ezama kamo msuso yebise griste, ya lobi, Bandam korowana, soka zo tambola, kamo susa mona kabango, ava yesu abiksei. Aha. Voilà, omoni banda wana, nakoma ki, nako traverse, terrasete. Soke nakomi na terrasete, mwke za mola ina gina katisa, bango wana. Nazo mona bango na butu teme na bomoto boy. Physiquement? Na bomoto, nazo mona bango. Nakomi na pomo kona batadi babenga ka, ya trabeka. Bato ba koma na matadi ba hebi poa trabeka. Na kede promenade na zo tambola na komi na pona na bino. Nga na okatsa ponte na banio ba. Leo na meki pa moko. Na tali na se na moni bango. Bango kuna ba soba. Aye, chef, chef. Moko chef, patron. Ay mukonze. Me po wone za kina mai. Bino muringi mubala, bino mebadi. Muringi kubima, eh mwasi ya kitoka. Okubala ba patron. Mukolo kotsa ya nda kuboyi. Bitumba, mama dokasi merci ya zwa kurada yebisa biso makamboi. Osiri siteze makamususa yebisinga. Bangoba koku ya mapesi ya na sagesi. Na goloba mkomusu mama. Oza mkosi na bangori susute. Oyamba Yesu. Amen. Nesoko tunivina mubalaza. Asate. Oza kubunda bana shak aneza bongote. Oye mama. Akozi ya marki ya sirene. Mokila. Lopele ya mboto. Nana liana mboto te. Nala ebi mboto te. Ngala zala ki mboto lo pele penza ya jaune. Wana doso mwondo ko resiste te. Donc, mwondo ya mai. Boke banango, c'est très dangereux pour les femmes. Beti na Yesu maboko na molo la bien. Beti maboko! Ay! Babo susu muza. Esengoro yo sunga baninga na yo. Batoyo bazana koneksyo ya mai. Soki nzamba big siete. Bazalaka batu matata. Matata compliqué. Yosoko zangi revelation. Swato zana mutema makasite. Okuvana na muntu ya maite. Karakite na bangweza lokwela memoko. Avaya amba Yesu. Esika. Sini ya diboso za mwana mai. Rira sonyoso okuzwa. Ezo kufa. Kufa kaka. Bangoba zaka na mlimu ya séduction. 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 Ko séduire. Awude kakaka boy, mbadi. Basi. Deuxième regard. Mbonge zara, ezara te ofere. Chetu che. Obari mwasi ya mai. Yo simba mogo. Kwa mai ezo zonga. Nase. Nyoso kuzwa. Piu. Donc, vous avez un contrat, vous avez un contrat. Et ça, vous avez un famille, vous avez un contrat, vous avez un contrat, vous avez un contrat, vous avez un contrat, vous Muntu asaka yambi Yesu te character na baza bato baza complique. Esika nyosa kota kupanza. Kupanza. Kututa nsabatu mitu. Ai. Maroba na bango ezala kamaroba ya mabe. Moto. Kukata batu mitema kosokisa. Mubari mwasi ya mai. Roba Yesu. Yesu. Sunganga.
soki naza mwana ya mai na yebite banda lelo kabulanga na mai soki nalingina kuta na batu ya mai bapusa na pembe na ngate tobeteli jesi maboko makasi voilà bango bazaba sakori numero e balotaka peba sakolaka Ese batoye Bible zolo bana mikoro ya suka ebeleba kuyana kombo ya Yesu ba oy bakutana kana bino na nzera papa terema akuyebisa yona kale solati na bana bana peba sakolela ba oba zana connection na bango bango ba yebana ka soki bakote igirizo kumona bazwi form bazwi group moko Eza batoye ba bebisi ba igirizi na ba igirizi sebere. Eza baso ba kweisi ba sari ya nzambe. Eza ba ba kweisi ba mama ya igirizi. Oza na mwana na ndaku. Musana na ye mwana ya mai azanga kate. Bano ba roba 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 kamingi. Songi songi. Cho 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 cho. Bazanga ka esprit ya domination. Te. Kwa bazaba ele. Bazaba bakonzi sile Esika nyosa kende soko badiye aringi mubara uzana nase iya zalikolo kodomine maboko voilà merci mama Topika esprit wana ekusala de change mubara kauka mwasi amati Okumana mwasi vina yeza bie nekota ya mubali ukauki ye munda kombora ndaku ye munda kumirisa bana miriki bibero kubenga na yete yeba deja obala mwana ya mai saku yeba yebisa mwasi nanga mubali nanga tukota priere tubenga na esprit ya mai Kanda ya basi ya mai, mbebadi ya mai. Eza la kanomal. Te. Soka tomboka kukumela. Kyo kata mutu. Control. Eza la kate. Ye wana. Nzamba yutirize yona matei wana. Avaya amba Yesu. Ako kuyebi sabino. Karaktere zandenge moko. Matata. Matata. Babanga kamubali te, babanga kamwasi te. Kututa mubali. Esprit ya mai. Soka lobino. No. Yo muntu zanga kakwirimbisa. Zeyo soka namone muntu zanga esprit ya kuzanga wirimbisa. Namone kamutoyo. Karakteri boso yoza nani? Obo ya kwirimbisa. Mwana nzambe. Ubona mutazana mutema ya kanta zonga ukumona swata abimina familia basi mibare swati misatu esika basi mibare misatu babimi mai murimu ya maye kuzanga beta maboko makasi taba ngoba ndi makaba ngomoko ayebiye munta yebi ye muntu ngai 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 Alinga domina la kisa ya ye, eza ya ye. So soka zana igirizi, o azamu sari anzamu swat azana protokoa sasa, okumona kushanje maroba eza eminiti mwana ya mai, aroba na moni rouge, nasi marobi deo na robi rouge te eza vele. Eza vele. Ah! Arobi ngate? Soka zaka maladi na yo, Sengeri ovanda na ina mayere koko kuzanga lola koko kuzanga nini lola pa esuka kanabi pani na zoro baboy muntu nyonso tare siko wuti oui racine mama na yo papa na yo yangwe pesa kakalakte mibali mwasa koko kuboya mibali
soit à Koko Kuringa, me badi. Mubara Kokuboya Bassi, et Zaba Mibaro Baro Bakanga na Kubara. Décision. Gay Bassi à Kini Yonso, Bazama Bé. Kuna Azamu Bari Abatu. Oya Zama Ridemite, Tuzolo Bamirimi à Céline. Sirène, maman. Sirène. Sirène et Nama Ridemi Baza Difra. Tati Wata, Mami Wata. Wana ninge tu mélange ma kambo. Akubala te. Soka bari mwasi soti mubali. Akunyoko la yetiri mwasi soti mubali wa sari nini. Akimi ya te kuraje. Batoyo. Basa bato baza simple te. Basa batoyo. Bayiba ka. Bazanga kana espri ya kuyiba te. Bwana nini kuna na damu na se ya mai. Buzui nyonze za na se ya mai. Banane ba memela kabango buzui. Bango bazo tambula rikolo. Soki bakutani nanganga. Nganga ringa atrite mtu. Oro bakendo memela nga ntaba. Ngombe na pesa yo kisi ya mbongo. Ake ina se ya mai. Yepe asombi kisi wana. Na yibite swati na bimisi ya ngobie. Ule kisi ya ngobie mama. Eza nengeni ni esikita wana. Basalaka kooperasyon. Kooperasyon. Echange. Soko vandi na mutaza mbonge bungaka. Ozo vanda na mutaza na koneksyon ya mudimi ya mai. Mbongo ebungaka na ndaku. Biramba ebungaka. Basapato ebungaka. Tobeti maboko makasi pona Jezi. Baba Yesu. Bikisanga. Bikisanga. Soko zana koneksyon ya mudimi ya mai. Okubota sex moko. Bato mwona kwa wataka basi, basi, basi. Swati mibadi, mibadi, mibadi. Swati bana ya chizenge. Bana kizengi. Mwana zamoke. Neozo mwona mutuna yesu wate zaboy. Miso swate zaboy. Pona nini? Bangwe sengeri babota te. Sengeri babala te. Sengeri basare loko moko te. Voilà. Oza mukonzi. Mama yebisi bisoba yebisi ye mukonzi tusali nini? Tuyambiyo. Soki nzamba yokeri yo mawa. Bana bakuza banda kuzwa malade za chronic. Malade chronic si la kate. Ozana se ya pinisho. Pinisho. Wana pona oya yebite. Siko soka yebi. Okumona na butu asumbi na mbeto. Baso yoka kabasara kanini? Basumbaka. Basubaka. Basubaka. Eh. Jeune fille mkolo suba na mbeto. Hey, oui. Mama mikolo bara di boson erer bara mi bare na mirima yebere bara ya misa tu na bosani oh na loti na lotaki na lota tobeti maboko makasi merci prophétesse tobiki lelo suka na suka bandi kubomba badra arobi bana bayewa basopi mai Yaka negrizo bika. Oyeza makambo spiritual yaka tucha maboko rikolo na yo eza yote. Voilà. Ba mususu babota kabana bari mwaka. Muyoki muyebe ba fami wana. Batu bazorimwa na fami. Obote bana moko mibare tirero. Sokoza na fami batu bari mwaka. Esengeri yakozwa deliverance yopona yo mukoromoko okulimo okuvisite ovisite mai Robe esprit ya mai esprit ya falao na kombo ya Yesu ngai na yo tukabane kulanda ngate peta maboko Babotaka Ozuizem Mai Esengi Ozuizem Mai Esengi Avortement Ezaba Simingo Yoka Kamaye Bimiri Boso Mwana Tikari na Nini Azaya Kauka Mubari Akuzala Makasi Ndenge Mibari Bazaraka Te Soki Nzamba Sungiete Ezaba Mibari Bazarakana Mbumba moko. Muyebi mbumba wana. Mbumba. Bamibari mukomprandi. Oui. Ondraza la na mbumba mibaraza na mbumba. Moko.
Satana usala ndenge nyonso moke sala nini ekende elimwa elimwa obande kenda na hopital na mwana kayo na hopital na mwana eza ndoma te fola bisa basali ensemble so usambela na mutaza na connection ya mai okumona crown couron couron na mutu mutole crown mutole Soto kumona munda teleme na kati ya mai. Nena ye kuyebisa yo. Mtu nyoso basala alliance na mai. Conference yo falawana azonga ndenge mai. Fala. Azonga sima. Emiriba ngo nyoso. Beta maboko makasi beta maboko. Topiki. Mama dokasa yebisi biso. Oko kuzaro yebite. Mm. No basini wana ozomona Yango, mamo koko zaro yebite, no yebite ba koko na ba mama makambo basara nini? Basara. Na zo yivite mutu nyonso mukore ya samedi, roba mukore ya samedi. Marte tenema. On Saturday, mukola samedi, we have a Passover. Tozana. Passover, Passover, Passover. Tozana. Passover service. Tozana service ya koleka. Koleka. Ko traverser. Traverse. Eza na kati ya Bible. Avant, nzamba rongola falao ayebisa bana Israel. Mo prepare pona sala nini? Kokatisa koleka. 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 Service wana na ringi. Soko za mwana ya liboso. Kuzanga kiltu wana te. Premier ne. Mwana liboso. Famina yo soko za mwana. Famina yo soko za batia mayo za mwana ya liboso. Na yokeri yomawa. Baruka kabana ya riboso na bana ya suka. Mingi mingi mibari. Na famina ya soko za mana riboso tombola. Ruboko. Ya. Roba mai. Mai. Soki babarisa kiyo nanga. Nazo katisa. Nazo katisa. Yotika lasima. Yotika lasima. Ngaina kende riboso. Ngana kende riboso. Beta maboko makasi. Kirti ya samide kuzala somo. Mateye kuzala muke. Kaka deliverance. Na kuzala ngai mokote. Bishop Palaka Mukisha uzala. Prophet Brian uzala. Mama Claire kuzala. Nabasari ya grizo. Tusala deliverance ya mutu. Nyonso. Voilà. Papa na ya zalaki mwana ya riboso. Yaka. Mama na ya zalaki mwana ya riboso. Yaka. Nzamba yebisibana Israeli. Arobi. Ndaku nyonso ya Egypt. Bana nyonso ya riboso ya mebari. Bango nyonso. Lobi na Eloi. Obzalam. Deja bakufi. Voilà. Bibele la binda kunyonso ya Egypt. Muntu nyonso zaraki. Shaki ndaku. Munta kufa. Matanga di korea mata. Nekote ya bana Israeli na Goshen. Esika bazaraki na mabele ya Goshen. Nzamba chema kira. Kuzanga sametite. Yaka nzamba chema kira na ndaku na yo. Tuzo sisa demi vente. Bando kima zoru kandaku nani. Akota. Ekokotate. Voilà. Yo vandi awa. Oyebite butu ya rubi basari nini. Oyebite desimene basari nini. Oyebite lobi bakusala nini. Yoza nzoto. Eza makamo ya murimo. Yaka tubebi samsala ya batu ya mabe. Ava mabe salema. Kuzanga samedite. Tukubanda kenze tidi zinever. Voilà. Kutika bana na ndaku. Soki mwa yezari, kota jen. Mukore ya samedi sara nini? Jene. Jene. Kila bilei. Uzana mwasi. Azo diranje yo. Karakteri wana eza yete. Koneksyo ya mai. Ya mai. Uzana mubala azo diranje yo. Yaka na foto na ye. Sote na karesu na ye. Oui. Somo. Bisumo ezate. Oui. Somo. C'est possible. Batre sala kata. Soti ya mwasi, soti ya mubari. Simbe lokeza na koneksha biloko wana. Yaka nangomu kole ya? Samedi. Ah,
faiblesse sexuelle. Ribale kufi zwadra na ndaku. Biso tu simba beroko na yote. Kaka tutinda moto. Eloko nyonse simba muntoyo. Esika za ye moko bu. Abimi. Okoti ribale ya sika. Kota service wana oyebite mwasi mobadi oyobadi auta wapi hai bana ya basi sote mibadi ya mai bazana na via ku kuyenga yenga mama leloza na masi eloko ya malonga ezate ezabano ba melaka diamba masanga bandumba kubota na rupango oza victim yaka samedi voilà. Kwa boyi, elle déjà elle est qui? Buyaka retard. Moye tout ça la deliverance. Exacté. Tout profiter ça. Na sima mobandi kuloba e ba zori libere ba retard, ça problème na bisote. Deliverance est ingita. Esa ransamba ye bisaba na Israel na ku big sabango malembe. Malembe. Sengeri ta ezara. Ozana mwana suba kana mbeto, ale ki senka. Mema ye mukoro ya samedi. Osana mutoya robaka, osana mobile robaka na butu. Asutukaka. Asutuki. Koli aliamini na butu. Osana bana badiaka. Azoroba roba. Azoroba na banani. Tikanga, tikanga. Merci mama. Yaka samedi pona mokoro ya katisa. Ya kokatisa ya koleka. Kuleka. Nzamba benksi bangwalo bimuyizi. Zo bango nyonso. Tusala sacrifice na service ya kuleksa. Amen. Ava mabesa la nini? Esalema. Deja zo pripareri wa. Ekota nanda kuya farao. Ezama bezo ya na fami. Muntu soka batu ya fami soka batiki kindo kite. Ezama bezo ya na zo ya bisabino. Muto ya zo loka ya za na fami ya inga tika la na yo. Soka tiki yote na yo keri ye mawa. Na chapitre 12 kuzodi. Nzamba yebisi. Ayebisi muhisi. Eze loko mwoko na zo sala. Fala waku yeba na zanzambe. Fala. Roba nzambe. Sala eloko moko. Fala waya fami nanga. Oya kangi mabota nyonso. Oya kangi mbongo na biso. Oya kangi mabala. Oya kangi sante. Oya kangi ayebo zanzambe. Mutinyosa simbi nzungu ya fami. Oya zola msaba kufa bakoko nyonso bakufa. Baya bata kebino. Tika nzambe asala ndenga saila kifala u. Amen. Beta maboko makasi. Voilà. Mingi mingi bakoko oyo bakufa kate. Abeti sa seng sa nonanta asambe la kate azana bomoy mine siri na munoko siri te bango bakufa kate bazaba antenne azana no pe actif aza actif makasi yeba aza contrôle ye mukonza simbi nebiso bana nzambe bazokufa va 25 30 40 uzomona muntazane loko ya nzambe mutupa spiu ake na kombo ya Yesu na ye kudikre bomo yes. Tukufa pamba te banda lelo nzamba zocha bomo ya ribela na ribela voilà. Tukuvivre tisa venta sapenta beta maboko makashi na milolo voilà. Ba koko wana bakufa kufa ya bota mina koko songoro na koko songoro na butu soka lari mulari muzo yoka zoro ba mwana ngai moko ayebisa kinga azala kina koko na ye ye na butu beti nyonso baladi ya zo azoro ba azolo baloba na tongo tango msusu bakutani asumbi akusoba asufi aza antenne koroma kona yebisa kiye soka akufite mukumona bomo yi eh.
Nazo sambela na yenza mbebisinga yebise a déplacer moi mukema kambo ezo salema. Ya yene grise. Reka ke mikoro muke. Piu akatani. Beta maboko. Bisa tuboma kiyete. Kwa soka tikari ezo kanga bana basi babala te. Batu bakende libosote. Nza moro pardon. Oboyo ke sava. Mabere fungura munoko na isala nini. Melaye. Akende. Ça tu boma kate pe kuboma eza mabe pa prière ya kufa eza mabe biso turobaka mabere munto yosoka tiki kindo kite fungula munoko wi peba ngoba sala kandenge moko kufa ya pamba wana omona kaba pesa ka odre mabere so biso tu pesa ka mabere odre terema na makorona yo telema roba yesu. Vous êtes prêts tous à la prière 10 minutes. Ba pasteur, vous êtes prêts? Tout ce qui est là, samedi? Hein? Vous êtes tous en gandak? Nana kuya samedi? Gaye yo. Yakafa. Na so prepare bana me bari baba yebi kusimba micro. Intercesseur kuzarate. Okuta na deja tu bandi 15h. Papa, papa, oya rembi mususa koti. Chichiche mususa. Prière, kole ya. Prière. Samedi, ezamu kole ya kukatisa. Dimanche, ezamu kole ya feti. Tuzo bina, tuzo seka. Tuzo mwona farawasa ili nini? Uwe ya chikali. Biso tu diside tu somba biroko ya batu nyonso. Bokoria. Mokomela, moku sepela, pona nini, faraona biso asari nini? Akwe. Dimanche kukoti sarande rumu mokote. Ah. Dimanche kuriate awa. Papa apesi biso nzera. Kwa yaza visionnaire, yaza mutu. Tusengiye papa orobini na rubinga inakusa na ubanda kirti nanga na tongo. 12h juste. Qu'il te sili. Et sili boy biso tu fungur fête na biso. Ukumona bana mebele na basindenge bazobina. Tuzobina pona nini? Tuzobina pona kulonga mirimu ya famille. Tuzolonga pona nini? Tuzobina pona nini? Tuza kuzala lokola batoye bazalaki na via mabete. Nzambe deja koti na kati na biso, apesi biso via yasika. Beta maboko makasi. Voilà. Nena kuzala na posa ya ba oyo bazala kio wa bandare ndi ti dimanche ti dimanche nzamba yebisi moyizi zoba oyo nyonso nga nyonso na zo sala eza na kati ya bibli arabi za oyo nyonso bazanga te na ringi mtu nyonso yozo presente famina yo oyo zala ki bandare ndi ti samedi kuzanga samedi te Pekuzanga dimanche, te papa le biye moko, general yabasakori. Hai! Ye moko kuzoma futa. Atsema futa rikolo. Nabiso. Elembo wana ya makira. Ya Yesu. Voilà. Atsema inabiso ya fire. Apesi biso tuchena ba porti na biso ya riboso. Naya. Ya sima. Naringina ye bisa yo. Ba demo ya novembre kumona yote. Voilà. Ba demo ya décembre kumona yote. Ba demo ya 2020 kumona yote. Nzambe deja chesepe la cho. Voilà. Kuzanga samedi te. Kuzanga dimanche te. Papa deja sadi simene mubimba zoro kanzambe. Makambwe kuzala awa mikore mibare. Samedi dimanche. Ezala somo. Azo conserve nguya. Azo sala nini? Azo conserve nguya. Mikolo na mikolo. Azo bomba nguya. Beta no maboko makasi. Beta no maboko makasi. Oza pre. Andimi. Arobi dimanche. Dimanche. Zwa. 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 Kamata. Kamata. Zwa. Mela. Tamana. Terema. Voyage. Bala. Bota. Kima. Mi bete la ta maboko. Zala ne sengo. Oya zane sengo ta milingite.
Ngai na yebisinzambe. Eglise sengere bana basinyonso babala. Oui. Eglise sengere bana mebali nyonso babala. Oui. Eglise sengere mebali nyonso bazwamba amabere batonga ndaku bakumba mutuka. Oui. Eglise sengere mukombazala. Ekombazala te. Oui. Beta maboko makasi pona Jésus. Muzera demi vende. Mukumana libanda mutuka. Voilà. Yangate yabino Mukuyoka batu bazo somba mabere kutonga sombi na tongi na sombi na tongi Beta maboko pona oksua sika kembo sika Ozamundi mi egirizo yote na pesi yo kite siko vandi kurongwa ne egirizo yo te Okay tuzo sambera Aba tu sambera usenga mtu nyonso simba offrand na yo Yakari boso. Voilà. Eh. Muyiza yebisiba, nzamba yebisi muyizi yebisaba ngo bazwa ntaba. Bazwa meme. Deliverance za ya pamba te. Na rabimbo ngo bamususu babandukende. Omoni. Bana ya mai. Rabangai na zamana ya mai te. Na zamana mai. Protocol muntu moko te abima muntu nyonso zwa offrand yaka diboso zwa offrand yaka diboso bati ya dimiri boso bati ya dimiri boso dimiri yaka diboso $10 diboso dimiri boso $10 diboso dimiri boso $10 diboso dimiri boso $10 diboso tala bango Mutara bango. Offrand zanini. Offrand. Ezo loko ezo pesa nzambe, rubi nzambe. Na yena pesa yo merci. Penga iloko langa na kokite kusimba mbongoi. Zo oya muke, peba kisa. Deliverance loko la deliverance ya mai. Deliverance tuzo sala kana mingi te. Ezo ya pamba te. Bakangiyo generation na generation. Nazolo belaba oyo bazana mwa abukoki. Mara molo banazana mbongo yo rerote. Tika nazo envelope robina kuyana ngo. Pesa nga ya envelope. Group na sima. Ezanga na oposa ya karibira. Bakitoi tufutak. Bayembe wana bazo yembe abino transpo. Sikoyo. Odinginza mba pesa yo pesa yete. Batu bakuzwa deliverance ndenge ni nsoko pesi te. Simba dimi na yaka riboso. Nzambe na sambe ripo na mvropo yo. Na che onksho ya buzwi. Mtu nyosa kuzwa ngo. Deliverance ya riboso yeza la kuzwa. Nzambe pambura papa oyu. Ayena vendora nzamba pambura yo. Pe apesa posa motema na yo. Samba pambura yo. Kanacha envelope rikolana. Samba pambura. Na pesa na envelope. Okuya na ngorobi. Samba pambura yo. Samba pambura. Ah, mama je. Na seperu kumona yo. Amen. Samba pambura yo. Na pesa envelope mususu. Robo yena. Mwana Merci. Mama e. Samba pambura yo mama mado. Na pesa envelope mususu robi. Kamaradi ya Jezi. Nzamba pambura yo. Papa, nzamba pambura yo. Atuna pesa yo kado msusu. Papa Alpha. Nzamba pambura yo. Na pesa yo kado ya envelope. Loba nzambe derivre biso. Tuzana posa ya mbongo. Mutu nyonsa loka biso. Na nzela ya mai. Oyo nyonsa tusimbaka. Ekenda kalokola mai ya njini. Na kombo ya Yesu. Na sima conference oyo. Yo maboko nanga. Okusimba mbongo. Okuvandisa mbongo. Yako zo envelope. Voilà. Maboko evandisa mbongo. Nzamba pambura yo. Kado ya envelope. Nzamba pambura yo. Kado ya envelope. Bavropo muyana ngo mukoro ya samedi. Lobinazana posa na ngote. Mukoro ya nini? Samedi. Mukoro ya katisa. Ya koleka. Zangu.
Zamba pambura yo. Eh, Marte, Zamba pambura yo. Bamfrop mi bare. Zomona batoba zana rivera so asengi ya mwasi na mubare. Zamba pambura yo. Ozana bana. Ozomona bana bazori ya minyo bazo sala boy. Yakana yakozo anvropo ya lango mukoro ya katisa. Mwasi na mubare. Eh, mubota mapasa. Samedi, Moutignon, ça y a causé un drop. Il y a samedi, n'a aussi qu'à binoté. Rero, pardon. Papa, Rero, n'a zo tombo capona banana yo. Pano va pesa. Zamba pambre, maman Dukas. Un drop mi bare. Eh, n'a bana yo, n'a bana. Moukore ya samedi, Zamoukore ya katis. Oyena offrand na pesio envelope na yo aha mona zara pasteur hein Chris samba pambra aha o pesa envelope na pesi o pesa offrand na pesi envelope nzambe pesa bana na ngai 5000 ozana 5000 ya kadi boso envelope amen. Kukende te tuzo beta prayer ya 5 minutes. Ofrande za wapi? Papa nzamba pambira yo. Yo na mama. Oyoki? Nzamba pambira yo. Nzamba pambira yo. Envelope samedi. Mi bare. Yo na bana samedi. Mama za wapi? Nzamba pambira yo. Offrand envelope zamba pambra kadre envelope zamba pambra kadre envelope zamba pambra yo kadre envelope ni bare ozamu bari yeba mwaso yo bari yazana makambo naye akokuza robala mwana ya mai zoya yona ya mwasi zamba pambra yo ni bare zamba pambra zamba pam zamba pam Zamba pambo. Zela. Zamba pambo. Zamba pambo. Ba papa eh, yakozo envelope ya mwasi na yo. Ozora ba mwasa ya zo pesa ngai mtu pass. Na kubala yete. Yeba deja. Muri mu yamaye zamba pambo. Zamba pambo. Zamba pambo. Zamba Mama Mat, hey, Samba Pambray. Madokas, Zabie, Samba Pambray. Mama Irunga, Samba Pambray. Oka mutinyo so sibo frande na yo yaka di boso. Samba Pambray. Zambe apambray. Zambe pesa bana nangai demir. Nazo mwona nazo simba, sengsa, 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 yesu. Onksho ya demi tuwa miri, eya. Aha. Zamba pambura yu. Zamba pambura yu. Yo. Zamba pambura yu. Mi bari. Mi, zamba, tabita. Mi bari. Zamba pambura yu. Envelope siri, zamba pambura yu. Zamba pambra bino. Zamba pambra. Zamba pambra. Mutoye soko keina vropo zonsi angote. Ha, murimu ya maye kolanda yo. Murimu ya maye. Na buto kolota maye. Na nzero kutane na ba maye bisibiso balata kabeloko ya mukuse. Babina bina kamingi. Wow. Zama pambra bini. Na sana posa ya envelope. Murimbisa biso pona ta
moyele tar probleme zangate mayena te abakiti ezate zamba pambra zamba pambra zamba pambra mama zamba samba samba samedi lobby tuzana bishop balaka mukisha na mama Claire moto ekuzala awa kuzanga lobby te tuzana bishop balaka mukisha na mama Claire ngai na uzala mukoro ngai na papa na biso nyonso mukoro ya samedi kobi manano te kobi mate zela muke soko bimisa prière baku kanga yo kingo butu ya rero eh senge tu chelembo kubona ba papa wana na ba mama mukuse bayiri yo abutu kubimana no tozo a prière asuka eglise mubimba mutunyoso simba offrande pardon simba offrande Mutinyo so simbo friend tuzo sandera sengeli opeso friend ofrande fungula kaporte tubana nayo kala kulona ngai samba pambana yesu tutina yo musongi sango kamera ya lola ekanga yo Papa ya nabiso boye imalamu. Samedi, samedi, mukolo ya katisa, dimanche, fête. Zamba pambula yo. Dimanche, toko ya 8h. Koza na mopa ya dimanche te. Rendez-vous dimanche te. Yoka bandoki ya mboka oyo badinga kaparema celeste pona makambo ya mai eza bongote muyoka kabangote eglise ya mai papesa biso kombo nini eglise ya mai pona nini ba yebingu ya ya mai bishop balaka mukisha siko za nzamba pambura yo amen Mayoyo esali makambo ebele ngai mayo na mona kina miso nanga bacheri koro ya mwana mwasi nani eloko wana scorpio abimi kusakana na mayi te scorpio abimi na mayi oye zama ina biso te ebimi na wapi royal vie Bishop tuzo utilize domination. Tuche komandu nguye na kati ya mai oyu. Turabiyo mai. Soko ya zamana ya mai. Kendolo ngwe desprit ya mai. Voilà. Soki ba lokama kira na ye. Ndenge mai esanga na kanama kira. Longola poazo. Longola kindoki. Longola nini. Batu wa mirima yi. Babiki. Oui. Ngana yebi mtumoka zalaki ya kufa miso. Azima ya zalaki na Nairobi. Na sambe la kipo na mai asokodi miso miso emona naki ah sakana na mai te pe komesana na mai ya faya te bino nyonso maboko kotoyo papa na kombo ya yesu tusambe lipo na mai turongodi onksho ya raye tuche onksho ya muri monsanto nzambe na lola ndengo zara ke bandeli uzimai ochena kati ya muntu komi mutu Osangisi yango na mabere. Tango mayo kisangana na makira. Na nzoto munta akoma muntu. Bamususu bazana via kubeba. Bamususu bazana via kunyokwa ma. Tika vina ezonga no mar. Yo mai. Na chengu ya pena komande yo. Muntu nyosa kumera yo. Sokora yo. Okota nanda kuna bango. Sala makambo ya menene. Na kombo ya Yesu. Amen. Tina faya tuwa faa. Simba mifa. Yako zwa mai. Priero tuzo sala ngo na nzela ya mai. Mifa ya kozwa mai, tuzo sambera. Mutika kuhume sabiso, taekei.
ba ficho yo protocolo uba na pesa batoba kenda bateyasa oza na envelope ya bishop yaka na ngolelo soko yena ngote okuyana ngolobi fishi wana soko pesi mutu yebisa epesa nga numero na yo yebisa batuba ya lobby vendredi samedi dimanche yebisa bangoba ya lobby dimanche lobby samedi dimanche malem malembe tobana na yo kisho kolona nga papa na nga yesu ozana dim yakangoli boso nzamba pambolo ozana dim yakangoli boso tusambeli nani te papesinga ikaka 5 minutes na semana chele mboya makira yesu zongi ndako nzamba pambola bino mutu nyoso ozana dim nzamba pambola ozana dim yakanango nzamba pambola yo nzamba pambola yo ozana dim yakanango nzamba pambola Yakana team na yo, yakano friends, yakana vrap ya bishop soko zanango, zamba pambra yo. Bishop. Panakombo ya yo.